Na bikeke nyonso kombo na yo ekoyembama na minoko na biso. Mama e, yo nde ojali mama ya mabota. Tokomi na porte oyo akosami etali ye azangeli. Tolanda makambo ya Nkamba. Nkamba alobi nini? Nyonso kombo na yo ekoyembama na minoko na biso. Mama e, yo nde ojali mama ya mabota. Ah, misala ezali kuna. Nkamba alobi nini? Ah, mabondeli kime ezangi na mokili. Nkamba alobi o wana nde kopesa biso makasi. Ondimaki konyokoma na ntina ya lingomba oyo. Yambula obonga lukumu kaka Nzambe epungu kole pwanga lutambi mutali yembe bana na yo biso nyonso papa tomati awa Kimbangiso ye Kimbangiso ye Kimbangiso ye oye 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 espoir du monde, église universelle. Nkamba oye Nkamba Yerusalemu ya sika oye Nkamba Yerusalemu ya sika oye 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 Yerusalemu diampa dikundanga tata Nzambi Fumu Yesu ye tata mwanda ve tokoma sikoyo esika ya Yawe oyo asala mokili oyo ye nde mosusu azali te. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye, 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani Mwanda Velela Ozola Walembizola kaka ye kaka yandi kaka yandi kaka yandi kaka Kimbangiso ye! Eske mosusu azali na poto kuna, na poto na Amerike Nzambe azalaka kuna te, na Europe Nzambe azalaka te, na Asie Nzambe azalaka te, na Australie Nzambe azalaka te, na Afrique yeyo avandi awa kombo na ye Papa Simon Kimbangu Kiangani na Nkamba Yerusalemi ya sika. Ye akotambolaka par seconde, par tierce mpo na kotala mokili mobimba. Me evandeli na ye na Nkamba Yerusalemi ya mosusu azali nkembu mpe lukumu ya ye Papa Simon Kimbangu Kia. Soki babengi yo oyaka na Amerike, oyaka koto na poto, kokende te. Nzambe nde yeyo, mosusu aza te. Mokili bazali kolanda biso, tokumisa ye, tolakisa ye, bayeba ete Nzambe azalaka na Afrike wuta na ebandeli. Ka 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 kawankakako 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 foko Nzambe apungu kole pwanga lutambi osiza mutali yembi kuwamba lye ngombi totuka baketu mundebi bayakala mukisaluke ndundo mbaka mukamba wokamba makandi zindinga kungombi kazola kozolela mindele mindembo akimbangu kisilake tsambo mwanga mikandi Nzambe pungu inge yukaka ukankaka kelve yo yina papa bana na yo biso nyonso ndenge omoni biso awa toye papa mpona kosanzola mpe kokumisa yo Nzambe na biso mpo mokili eyeba yo. Batiaka tembe bakosa biso o Nzambe amonanaka te, Nzambe aza mutu te, okoyeba ye wapi? Nzokande yo olobi tosala mutu na image mpe ressemblance na biso. Yango wana papa, il faut mokili bon yeba yo. Bana na yo totombeli yo papa, boyei malamu. Pendant sanza 5 okei kuna na Congo Brazzaville, na kangu nyonso bokendaki na bango papa, bosali mosala makasi eyokani mpe boniati makambo nyonso tu ndenge bolobaki ke ebandelaki na Brazzaville. Sikoyo mpe boke kobandela na Brazzaville na ndenge oyo evangelisation eleki na misala ya kunzulu na rateliki na programme ya lingomba nyonso papa, ndenge bobongisi. Nzambe na biso merci, bokendaki malamu, bozongeli biso malamu, topesi merci mingi papa. Bana na yo ndenge tozali awa boye, biso nyonso toza na sai, totondi na esengo. Ezali mwana na kati na ndako, tata akendaki mobembo, mwana azali kolela papa, mama, mama, papa akoya ntango nini? Mama, papa akoya ntango nini? Papa ayaka te, aye obi aye te. Papa ayeli biso mapamboli. Papa, na kati na ndako na yo, esika biso bana totikalaki, mboka ezali ya koningana. Papa, tala kuna na est, bana na yo bazali kuna, bazali kokufa butu moi, bitumba mwaye eza te. Yaka awa na Grand Bandundu, kuna na territoire ya Kwamutu na Bakata, ekomi meme ti na territoire na commune ya Maluku papa, na plateau bakoti, mwaye eza te. Nzambe na biso, yo moto osilisaka bitumba ya 80 jours, ata bato balobi o moi je vous savez ce jour là eza te papa, ezali nde yo, mosusu aza te. Yo moto osilisaki kuna, osilisaki biso awa, makambo ezalaki o bantika bantika, bato ba o moi je vous savez ce jour là, Nzambe nde yo moto osilisaki yango. Yo mpe papa moto ozali na lolendo ya kosilisela biso makambo wana, pamba te yo nde moto osala biso. Tala sikoyo ndenge makila ezali kosopana lokola mai. Yango wana Nzambe na biso, kokangela biso motema te, kotala masumu na biso te. Toleli epai ya yo tata na biso. Mwana soki amoni tata na ye azalaka na zatu oyo babengaka zatuka zatuka, donc moye eza te. Biso mpe awa toza na zatuka zatuka mpo toza na sai, tomoni tata na biso. Bana na yo awa, maladi mwaye eza te, kozanga mwaye eza te, kimia eza te, bozwi ezali te. Biso posa na biso totonga nkamba, nkamba esila pamba te. Yango oyoki na Kristo olobi ete mukambo okamba makanda ezindinga. Bakoko na biso bayebisaki biso wa bana kwelo tuka wa betu bana ba mukamba ye bubwa ya wa ye. Yango wana papa Nzambe na biso, nkamba ifo etongama mboka ya tata Nzambe Nkolo Yesu na Molimo Mosantu. Bino wana bovandi papa, yango wana toza na esango. Pambola biso bana na yo, longola maladi, maladi na banzoto papa ezala te, kimia tozali kosenga. Bana ntango ayaka epai ya tata akendaka pamba te, soki ake kotala tata na ye, obie tata ye epai ya mwana, mwana aza na esengo abandi kotala siko papa ayeli ngai na ndako, akolia nini, akosala nini. Toye maboko pamba te, Nzambe na biso oza na bapai. Yango wana mwa mai oyo bayambelaka mopai, oyo bayambelaka tata ntango akomi, kopo ya mai yango wana papa, mela nano avant tokosolola. Bana na yo toye pamba te, toye na kopo ya mai papa, pambula bana na yo, bakisa oyo esika ezangi mikolo na bino oyo bozali awa papa, ntango nyonso bana na yo toyaka kotala bino na tongo, toye na poko, toye mwaye, toya maboko pamba eza te, pamba te lipamboli ezali ya yo, kola biloko mpe ezali yo. Vala sango tozalaki nango Nzambe na biso mpe kosenga na biso na kombo ya Tata, Mwana, Molimo Mosantu. Amen, amen. Kimbangiso ye Nzambe na biso oye oyo azwaka te esengo na libota oyo ezali na Yawe Nzambe na yango. Mokili bazali koyokela biso zwa, me eloko eza kopesa bango mpasi mpo na nini? Bamvelo mpo balatalata ntango bayoki mobeko ya Yawe ete mibeko 10, mibeko 10 nde ezotiaka bango kaka. Me ntango biso tozali pembeni ya Nzambe na biso, bazoyokela biso zwa. Esengo bia esengo te papa. Bana na bino tosengi botelama papa, po ete bopesa bino mbote. Ya esengo, ya esengo ya lokumu na kombo misato ya bule, na kombo ya Tata, ya Mwana, ya Molimo. Merci papa, bana na yo papa, tolingi toyoka mongongo na yo. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Eunui! Embazi! Bilumbu byakului! Yangalala! Esengo bi esengo te! Kiese voka kiese koi! Tsai voka tsai koi! Kiambote ketu eh? Aboyi lukolele! Tutezela na ngui! Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo, merci. Ndenge tolobaki tokei, bobosana biso na mabondeli te, biso mpe tokobosana bino na mabondeli te. Malgre mikakatano ezalaki mingi mingi, tokangaki ba sac biso nyonso tokende, kasi tala kaka na nzela ba problème ezangaka te. Oyo bazalaki na programme bamosusu mpe batikalaki, mais lokola toye kokutana lisusu, ba voyage esilaka te. Toyokani hein? Kuna mpe tokei, bayambi biso kitoko kitoko, bolandaki mpe boyokaki. Tomonaki ya solo soki tokende te nde mabe. Mokonzi ya mboka ayambi biso malamu parce que Kunzulu na 82, Papa Mfumalon, Papa Diangenda bazalaki na chef de l'État, basololaki makambo mingi ya kitoko. Ngai na Nkamba motema nazalaki kozwa te, lokola babengaki nga nazalaki oblige nakende. Tokutana na mokonzi, tosololi presque makambo nyonso oyo Papa Mfumalongo alobaki mpo na Kunzulu. Ye moko sikoyo akomi koyebisa ngai. Nga mpe nalobi motema na nga kaka naya tobongisa likambo wana, tolongola yango. Bandimi ya kuna mpe bayebaki makambo mingi. Nani azali ya kuna atémoigne ndenge papa alobaki? Nani azali awa ya kuna? Mokonzi ya dirigeant yaka ya Brazzaville, yo obombani, ngai mpe namoni yo. Dirigeant oye! Papa Chikoti azali bi azali te? Boza kozela ye le 24 eh? Voilà. Bongisa Chikoti na yo obeta bango le 24. Tolanda nanu. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, Papa, ya solo merci na ntina elobo opesi biso. Ezali surprise mpo na biso, mais ezalaki programme na yo moko ete na ntongo ya lelo tozwa micro. Na ntina ya Kunzulu, ya solo papa, na 5 mois osali, ba témoignage ebimaki ebele. Témoignage ya makasi, parmi ba témoignage ya makasi ezali ete na ntango oyo olataki nzoto ya mibale ya papa Diangenda Kuntima, olobaki na biso ete Kunzulu soki ekufi esimbi te, biso na Brazzaville okoki kolimbisa biso nyonso, mais kasi soki tobomi Kunzulu toza na bolimbisi te, parce que yo otie elikya na yo na Kunzulu. Kunzulu nde ekolesa mokili mobimba. À travers Kunzulu yo okolesa mokili mobimba, e mokili mobimba eya koluka bilei epai na biso ba Kimbanguistes à travers Kunzulu. Message phare na ntina ya Kunzulu, olakisa biso importance ya Kunzulu, que mwana nyonso ya Kimbanguiste esika ozali, soki batangi Kunzulu, kenda pamba ete maye nyonso toza koluka na ntina ya bilei, na ntina ya crise alimentaire, ezali na Kunzulu. Voilà à peu près papa, soki tobosani te, message phare, importance ya Kunzulu ezalaki nde wana, na ba témoignage elandanaki na création ya Kunzulu, mais message phare ezali ete totia Kunzulu na motema, pamba ete Kunzulu ekolesa mokili mobimba. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Mosantu, amen. Merci, ezalaki bongo. Donc papa ntango akendaki kuna atali na bato oyo nyonso akendaki na bango, azongisi bango nsima. Meme kutu mama Fumalongo atiki ye na nsima, akei place ya ye moko, atelemi, atelemi, atelemi. Makambo alobaki, makambo asalaki, alobi amonaki soki yango ebebi mabe, kasi ata tokei bakoya kotelemisa yango. Yango bomoni ke ngai nakendaki kuna mpo na kotelemisa oyo nyonso mokonzi ya mboka ayebisi ngai. Boyoki eh? Tokotika eh. Donc nga mpe nalobaki ke boye awa na ngambo na biso soki toyoki na leta oyo tokopona oyo bakoki kokende kopesa maboko bamonani, tosengi parce que tosala leta toke mpo topesa maboko mosala wana bongo bie bongo te. Lingomba eza mibale, moko kaka mpona bakimbangiste awa mpe bakimbangiste. Les trois Congo eza na programme ya ye moko Tata Simon Kimbangu. Boyoki ye, hein? Yango nya biso ba jeune totelemela likambo wana. Ntango aye awa na Kinshasa, amphithéâtre oyo ye abandaki esalaki ye mpasi, eske nani akosilisela ngai amphithéâtre? Ezalaki bongo mpe bongo te. Yango tobundaki. Papa Mfuma Mbanza atikali kofongola yango, biso tosilisi presque makambo nyonso oyo ezalaki ya pasi awa. 2006 alors conférence ya liboso efungwami. Tata Swingi ntango ayaki alobaki nini? Bondimela ye pamba te ngolo ye moto avandaka na ngando esika moko. Donc yango wana elingi koloba ete biso bakimbangi soki tolobi ke papa Simon Kimbangu azali Nzambe, bato mokili mobimba bandimela biso mpo bayeba biso bakimbangisi bato tovandaka toyebi ete yo ozali Nzambe, Nzambe mosusu aza te papa. Ngai te. Bolandi bi bolandi te. Souci ya papa ezalaki bongo. Te tolobelaki 2006, 2005, hein? Et 2006 tolobelaki makambo misala ya papa Kimbangu asalaki, tolobelaki makambo mama Kimpa Vita akufaki mpo na likambo ya tata Simon Kimbangu, batumbaki ye na Angola. Nzoka likambo yango ezaki ya solo. Mpo na nini papa Kimbangu alobaki bakoko ya kala bazalaki ntango wana, oyo mosala toye nango tokokangama, tokosala boloko, oyo boloko tokosala bana oyo tokobota na bakoko na biso bakosala yango lisusu te. Bango nde bakosimba mikili na biso. Bongo be bongo te. Lelo tomoni yango be tomoni yango te. Biso moko toza kodirige. Voilà. Afrique mobimba todirige. Tosimbi yango. Bango bamonaki pasi, bakangamaki 30 ans ye moko papa Kimbangu mpona kolibere Afrique. Yango mpe biso mpe tozolemba te, oyo nyonso papa atikaki yango toza kolanda mpe kosalela. Mama Muilu ntango atikaki biso bakunda ye na Ngombe Nsuka. Après 2009 tomatisi ye na Nkamba mpo bilaka na ye ekokaki ya boloko. Koko Kinzembo mpe ndenge moko akufaki na Boma le 2 juillet, ezalaki na 89 nde tomemaki ye na Nkamba, boloko na ye esilaki. Koko Kinzembo boloko na ye parce que asalaki 70 ans kuna na boloko na Boma na sia mabele, pamba te bana Israël bakotaki bowumbu deux fois. Ya liboso ntango Moïse abimisaki bango, ya mibale nde bakende kosala yango na Babylone. Bongo be bongo te. Wana biso tozo kolanda makambo nyonso wana oyo Nzambe aloba na biso. Biso tokozonga lisusu na boloko te. Makambo na biso esi esila. Yango Koko Kinzembo asalaki nyonso wana po ete tozonga lisusu na prison te. Yango balobi tokangama kaka na mibeko. Bana Israël parce que babebisaki. Elelo oyo biso tokosala makambo wana te. Ba jeune oye. Soki bazoteya biso toyokaka. Tolanda oyo bakoko balobaki na biso. Yango toza kolanda. Tour na biso ba jeune. Lingomba ntango ebimaki, papa abandelaki nini koteya biso ba jeune. Afongolaki retraite, abongisaki ba centre bisika nde wana baza kotambola na ba musicien na chorale Yerusalemi. Azalaki koloba makambo mingi. Na 64 papa Mfuma Longo alobaki nini na Lutendele? Mama Alphonsine. Oyo pasi tozomona ba crise oyo ye alobaki yango avant ke mikolo ekoya makambo ya boye na boye ekoleka. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Merci Nzambe na biso Tata Simon Kimbangu. Olinga olinga te biso na 62 le 3 octobre Papa Diangenda na 0 heure akotisaki biso na mozole, tomonaki yo okiti chorale ya melodie eza koyemba le 3 octobre 1962 na 0 heure tomonaki yo. Bondima makambo azoloba te, ye wana mosusu te, ye tomonaki pasteur te, tomonaki sielo te, tomonaki ndongi te, me tomonaki ye ndenge atelemi, azalaki na nzoto na ye oyo abotama nango me mobange. Papa, kowangana te, tika kokosa biso, kowangana te. Ngai natuni makambo mosusu, yo ozoloba makambo mosusu. Napesi nanu reponse wana. Na 64 tosali tournoi ya Mbanza Nsanda, tomonaki mpe ebele, toyoki yango na Brazza, bapesi yango témoignage, me ezalaki bongo te, me tokobongisa. Ntango tosilisi tournoi ya Mbanza Nsanda, tozongi na Nkamba, papa alobi tokei na Lutendele na ba musiciens na biso. Tokendeki kokoma, tokomaki kuna, tosalaki mosala ya kobeta brique oyo batongelaki ndako ya Nzambe ya Matete na kobimisa zelo. Papa Mfumu Alongo alobi, ah, bana bomipesi mpo na mosala oyo, nasepeli, bokozala na lifuti monene. Tata moto akoya na lifuti na bino, bakofungolela bino ba voiture. Kasi papa, tosili, toza susu mingi te, nayebi te na se ya bawape soki osombaka voiture opesa bango na bamisie na biso. Nzambe na biso ozali yo, salisa biso, bikisa biso, mosusu azali te. Obetaki tolo na Lutendele nde Yelusalemi nafaki, nakobosana bino ata mokolo moko te. Bino bobandi kobeta brique po balobi na nga totonga temple na Nkamba, balobi ke nalingi nabongisa mboka na ngai, yango toye awa. Papa Diangienda alobaki bokobonga pe temple ekotongama ya Matete pe na Nkamba ekotongama, kasi tata na ngai moto akosisa makambo nyonso. Sikoyo tata ngo nani? Lakisa biso. Papa, kobomama biso te, kobomama biso te. Papa, ata pasi ata bisengo, biso tokolanda yo. Totambola makolo, sapatu te, lipapa te, 3 mois ndenge nalati boye ti 3 mois soki esili basili ezwi na yo na ndenge osalaka biso na yongo. Papa wana tokoloba yango nsima, tokobongisa, kokosaka biso te, kobomaka biso ye. Ngai na 62 na 0 r tomona ye, nazalaki ngai moko te na bandeko, kokosaka biso te. Papa Diangienda nalobi na biso ke bamama ndumbe, papa tata na biso ntango akoya kosilisa mosala wa ye moto akoya na bano ya kitoko, ngai naza na yango te, eza na maboko ya tata. Bosala makasi ba musicien, bosala makasi ba mama ndumba, tata na biso akofuta bino. Bozosala mosala ya pamba te, bosala na bino oyo bakoseka bino baseka. Nzambe na biso, Nzambe na biso, mpona nini ozobombama biso ko bondima te ye wana? Na likambo oyo nasengi nano okomi wana te. Olingi nini? Likambo nini papa? Likambo nini wana osengi? Soki totosi te, pasi eza koya. Papa alobaki boye, nzala. Bamama ndumba bomipesi, kasi soki ezali ke na liso ya se ya likasa mosala ya mpunda, soki botosi te, nzala bokomona na liwa ekosopana. Nzala bozolia bozotonda te, biloko mpe ezomonana te. Papa nde alobaki na biso bongo. Ngai nazalaki wapi ntango wana? Bino nde bozalaki kuna te, na kati ya mozole papa, na kati ya mozole. Ntango nga tosimbani na papa Diangienda na mosapi na ngai oyo, alobi pesa mosapi, na pesi. Alobi tia mutu na cercueil, na tie. Alobi simba cercueil, na simbi. Bango nyonso basimbaki nsima na nga. Abengi mbala misato, tata, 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 tomoni kaka yo okiti. Na kombo ya Simon Kimbangu Kiangani, tomoni yo okiti. Ntango okiti oye boye, oyo cercueil, oyo yo. Papa abondeli, abondeli. Ntango mikolo ezoya, biso tokozala lisusu te, bitumba ekoya. Bino nde bokokabola bitumba wana. Soki bobombi likambo, tokobomela bino na mabanga. Ntango abondeli, abondeli, atie amen. Melodie tomoni yango lisusu te, eyo mpe tomoni yo lisusu te papa. Yo mosusu te, yo mosusu te, yo mosusu te. Nakanisi papa, nayebi te soki likambo mosusu ezali. Bon, merci, toyokani. Toyoki mpo ntina retraite emonisaki bato pasi. Ah, baza kobebisa bana ya bato. Ah, bana bazolata ba bitambala. Balobaki mpe balobi. Makambo ebele elekaki. Mais mpo na kobikisa bato, ata bafingi, ata batioli, ata balobi mabe, yo kangaka motema. Ok, hein? Ingeta. Déjà si baponaki biso ba jeune, tosala makambo wana. Yango sikoyo ekomi komona na miso. Te bafongoli lutendele retraite. Bafongoli bisika retraite. Ba mama epa wapi? Lutendele. Ba tata epa wapi? Bisika. Zoyeba lisusu eh? Mpo na nini esalamaki bongo? Po totubela, tobika na kanda ya yo tata Simon Kimbangu Kiangani oyo olakisaki biso na nkusu. Po soki omikitisi Nzambe akosala nini? Soki omimatisi Nzambe akosala nini? Yango balobaki biso ba jeune, boyokani ezala, kososola mpe ezala. Elakisi ke a bango mibeko, balandaka mibeko. Soki tolandi mibeko te, etumbu eyakaka makasi. Biso tolingi la paix, kimia. Bongo bien bongo te. Po nyonso tozosala, Nzambe azo kobongisa ndenge tosalaka retraite, tosalaka babeko, mabondeli ya tongo, pokwa soiree, babondela bangonga po Nzambe asilikela biso te. Po lingomba oyo bato baza kolanda oyo ye moko alobaki na 21 yango nde tozosalela. Boyoki ye? Oyo nzembo nasengaka mingi na ba jejeki, likambo ekwei na mokili, likambo ekwei na Afrika, likambo ekwei na Congo. Oyo elakisi ke bato ya bwania bakosala nini? Bato ya mayele bakosala nini? Banganga minene bakosala nini? Voilà. Yango 2011 procès, révision ya procès, Papa Kimbangu abima na prison. Bato mayele bayaki mpe bayaki te. Conférence esalamaki wapi? Esoki esalamaka te. Omoni soki batindi biso eloko tosalela yango. Toyokani, hein? Soki balobi na tendele makambo eza kuna, tosala. Eloko eza kozala biso université etongama na Lutendele. Ndenge papa atikaki programme. Biso mpe tokangi misu te, tozolanda, tozolanda. Tolobaka tosa l'État, l'État soki afongoli nzela, tokosala bien, tokosala te. Toza na devoir monene oyo tozosenga. Kinkewa bozwaki kokende kuna bie bozwa kokende te. Tofongola bie bofongola te. Esika oyo place na telemeli ya kosala barrage Mpioka. Mpo na nini toza na programme monene. Biloko nyonso papa atiki biso, atikeli biso, tokosalela yango. Tokosala mpe tokosala te. Mais toza na mbongo te. Na 1921 na Mbanza Ngungu, bamindele bamonaki yo lokola mutu moko ya pamba. Yo Kimbangu ozali kobengana biso, est-ce que oza na mbongo? Eloko nini yo oza na ngo papa mpo na kosala lingomba? Est-ce que ata tonga pamba oyebi? Oyebisaki bango ouvertement, olobi ngai naza na mbongo ebele. Wapi yango? Olobi bato na ngai oyo nde mbongo na ngai. Après tango otali likolo mbongo ya mabende papa oyo niataki roi Albert Premier ezali bomba nanu secret makambo wana ezali liboso. Je te oye. Na télé, télé à Brazzaville, je te na je te azodondonga. Toza kozala nzinzai na bino le 24. Cheteki oye! Jeteki banga! Papa Simo Kimbangu Kiangani. Papa Simo Kimbangu. Dirigeant oye! Lelo tracteur wana ekodefile mpe ekodefile te. Jeteki oye! Mpo topesa yo motema pasi. Papa Simo Kimbangu Kiangani. Moto ndenge bakoko bazali koloba soki abini malamu felicite ye. Nazalaki koloba mwa ba mikolo eleki dirigeant azalaki kosuka biso na luketo, je le disais. Mais papa basali musala emonani. Surtout tracteur mibale wana ezoswanga. Mais na français balobaka dans chaque action il y a la réaction. Nanu topesi réponse te, bango baleki. Eza te ntango oleki olobi toganye parce que faut zila match ebetama. Jeteki oye nde lere tokobeta basali comparaison bongo to bongo te. Papa tosengi bonne santé, tozali kolela yo na mai ya miso. Papa to comprendre que bandeko na biso bazalaka misika, posa oyo bamonaka yo tovivre yango malgré kaka mai kaka moto ekaboli biso, mais 5 mois papa tomoni nde tosali 3 ans na makambo na biso nyonso bloke, on dirait okatisaki nango. Ebongo bandeko baza na baprovince bamonaka posa ndenge nini pa na yo, ebongo na poto ya solo papa lokola ovutuki awa biso tobandi ya biso mosala, pesa biso bokasi, sunga biso ndenge opamboli dirigeant, c'est vrai ndenge batelemi, batelemi biso na papa Mbenza tolobaki c'est la renaissance nde papa basalaki mosala na ndimi, mais ebangisi ngai te. Ngai mpe nalingi bongo mpo misala etambola. Ingeta papa, ibuna kibeni. Kuna bapesi, kuna bapesi, kuna. Oh, tolongi. Bongo bie bongo te. Bongo papa. Yango tolobaki bino bozala ya suka. Ingeta papa. Oyo mbombombwa. Bongo kuna mvula kintombo. Voilà. Donc bino mibale il faut Jeteki oye! Merci. Na souci bozalaki nango esili hein? Bon, koreki balobi nini? Na nkombo na Tata, Mwana, Molimo Santo, koreki oye! Vive les cinquantenaires! Jubilé oye! Koreki nsongi ya nzila, koreki! Tracteur ebandaki wapi? Biloko ya kolona kobokola ebandaki wapi? Ba machete bangombe ebandaki wapi? Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Centenaire! Ebongo na 2023 bokochange nini? Papa, na 2023 secret ezali epai na yo. Yo Nzambe nde opesaka secret. Mabongisami ezali epai na yo Yahweh. Na 2023 clôture ya 50 ans Yahweh mayobongisi mango wana papa makosalema. Bolandi bien, bolandi te? Toyoki bien, toyoki te? Nsongi ya nzela ye wana. Koreki oye! Okay. Happy. Nzambe na biso na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Nsantu. Biso koloki bakobengaka biso bana, kasi biso bana tolamusi tata, tolamusi mama, pamba te balalaki. Yango wana batata tolakisi bango nzela, nzela ndeni bakolanda. Papa, biso bana babengaka biso ka tolakisi bango mosala. Video ezali, papa. Bon, toyoki, tolandi. Me Brazzaville alobi ebandela makambo. Ata boyembi, ata bolobi, me ebandela makambo eza wapi? Voilà. Pamba te ba Français batali na 58. Oh, me bazosambela na bango. Totika bango libre basala misala na bango. Bongo mpe bongo te. Ah, nsima nde eyaki awa epa na biso. Biso na 59. Alors elakisi ke Brazzaville alamuki liboso. Biso tokolanda bien, tokolanda te. Ntina yango wana soki bapesi biso misala tosalela yango. Kola tosali nyonso. Sikoyo tokomi na niveau ya musée. Tofongoli yango mpe. Makambo toza kozela nzela na aéroport. Bongo bien, bongo te. Tolamuka, totelema. Makambo wana soki esalami kaka, oyo ya minene eza koya liboso. Oyo ezali ke kimia emonana. Po papa alobaki bien, botonga Yerusalem. Yango biso totelemeli po totonga Yerusalem. Nakozonga so na Brazza. Nakende bino, nakende te. Nakokende soki nake te, fungola ekozala ndenge nini? Lelo oyo biloko elonami na janvier, février ekoliama. Bomoni mpe bomoni te. Bango nde babandaka ebandeli ya makambo. Nakende tokokisa likambo wana. Toyokani, eh? Moke nazalaki nango yango wana tosilisi na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Imbangiso ye! Ebeto ebeto bien, ebeto bien, toza na Nzambe na biso, Papa Simon Kimbangu Kiangani, Molimo Santu. Totonda maloba ya Nzambe na biso ya esengo ya mapamboli ekangoli biso mbala moko na kombo misantu ya bule, na kombo ya Tata, ya Mwana, ya Molimo Santu. Etikeli nde yo na Bandundu. Kimbangiso ye! Kimbangiso ye! Grand Bandundu papa, kuna ndenge opesaki biso programme, olobi totonga Nkamba, tosomba radio na Grand Bandundu. Papa, na Grand Bandundu radio deja tokendaki, pylone esalami, radio deja eza na signal, banzembo ngongo na yo papa, ndenge oza koloba boye na Bandundu kuna baza kolanda yo, bango nde bazosepela mwaye te, pamba te eza kotambola. Eloko etikali kuna kaka inauguration. Koto mpe na Nkamba papa, mosala eza kotambola. Eloko tosengi kaka biso nyonso mapamboli mpe longola papa bakafumbili kengi nyonso tu papa oyo bakoti kuna osilisa. Bazofundili kenge nini wana papa? Nzambe na biso bakafumbili kengi baoyo bazokataka bato mitu. Biso wuta na bukoko na biso, banda bambuta na biso bazalaki kuna, makambo ya kokata bato mitu te. Lelo bazokataka bato mitu, meme awa na Impunu, chef coutumier bakataki ye mutu partout. Eza mabe papa, bongisa Nzambe na biso. Kuna batika, pamba te toza na bilaka ya mingi oyo Nzambe asalaki kuna, fo emonana. Merci papa. Merci. Toyebi tozokende. Tosengi papa libondeli. Tobondela na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Bobatelaki biso na butu, bobatela biso mpe na moi. Lelo eza mokolo ya yenga oyo tokoyoka mateyi ekowuta na yo, Tata Nzambe. Ebandeli ya programme tusuka, azala na biso elongo na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Luendaki ya mbote.